président Gabriel Mokia, Tomoni Mikolo na YouTube ba journaliste ba ba komi ba soit disant ba politicien. Ba komi go le kala boita no mukeka ka kufinga kufinga na éviter Tomoni sikoyo Daniel Safu ba tindie ce que pas muke ba il éviter asa ko lo ba n'importe quoi la TV. Merci beaucoup. Daniel Aeko Finga Félix, Aeko Finga Zachary, Aeko Finga Ngai. Leloy. Daniel Saf, Fabosani que Félix Mutabimi c'est en prison. Daniel Saf, Ndengazana, Aebi que na bandeau pèse un bongo tout le temps, surtout kouta un malheureux. Un pauvre type solo. Bilamba Zola ta solo. Solo, donc on a l'air de goûter pour sa pépé dans la gaieté. Ateli ne longi, n'engue au moni ateli, choko wana yache, mais yo yo choko azo mon ateli, mon aga choko abaninga. Bato, corporation yon soye bindenge denye en safazaki, les derniers de pauvres. Un mendiant malheureux. Le loi a commis sous ko finga ka bato pesa. Hein? Ma ba voyage bo sa Lubumbashi ba sala bo ba pese mbongo na matwaza na mwa mbongo yango suko moni ba sukoli bango. Comment voulez-vous ba bengani na parlement okoko lala libanda ozola tabasaki. Moto penzo aza bien lokola endinga zo mikumi saki ye na baninga ne baza bien. Est-ce que moto okola ngai soki ba longoli nga na parlement na kote sa requête mais na olala na ndako na ngai et reçu reçu. Mais ndenge ya lali bonza ki akenende ko lela. Akenende ko lela. Bande kongai pauvre nazo kufa moi 13,000 auto zwaka kuna soyi combien soki nazo ngote yango asomi mwa bilambwana nga natikana na namone pe alatela mbate ka mikolo banda ba okende Rwanda soki wapinde namone alatiba ola taka chemise muko mapeke pola sulu Daniel Saf soki nzamba bandi ko tombola yo hein il faut za reconnaissant na bato ba sali so biso tu to sali so na vie yo za no pauvre. Na mwa journal no wana zaki nango ngabe na za éditeur journal na za éditeur journal les diplomates depuis 1986 na lobi no kutu bozaki na ba classe bozaki ba petit mike o lobi ke ngai na tangate na za mayel était na za mayel était tout ce que j'ai fait dans la vie depuis 1980 j'étais un assez exportateur de café faut za mayel pour exporter bino bozo sali boye ko zo mbongo na commandier. Na ki pauvreté, ba pese au moins $500 ou yoko finga moto na télévision. Ba yoke lio mawa na population, ba tchio député. Mais sala moussala ya député, sala baloa, yo mouto lbi oza mayel ou leki, pona yo Congo mobimba aka yo mouto oza mayel. Sala baloa, to mon appétit. Oza petit mouke panangay, na nyon so tout. Ezala na mayel ou koukouka na nanga moukolo moko te. Ce que je fais ici au Congo, yo koko sala ngote. Moi je n'ai jamais, devant Dieu qui me voit, je n'ai jamais été aidé par quelqu'un. Tuna kabila, tuna moto nyoso tu azana mbongo. Soki asa monanga na kena ndako na eko senga mbongo. C'est moi qui dépend depuis 1980. Oye bimbolanga na soma première voiture na 1978 na mois de mars. Voiture nanga liboso mini Maurice. Apena eko somba 6 mituka na eko somba 7 ndako na 1980-83. Na bandi ko tonga ndako na nga étage ou ici la teza wana na boya ko sisa ngopo afidela boto la ngote. Donc, j'ai exporté des cafés na sali makambwa minene. Je suis transitaire, j'étais transitaire de Sibé, transitaire de Nokafex, transitaire ya ma société Bélé. J'avais un bureau à Matadi. Hein? J'avais vers les années 90 un bureau à Matadi. Na engagé bana Matadi, na zo futa bana Matadi. Mais yo ye na politique. N'habitez pas quel magie beaucoup na politique parce que pour comme politicien il faut ozala na parti politique agréé nga na za président un parti politique agréé et puis ozala na carte de membre oyoza na ngote et puis après sikonde ozo ya ba réunion o comme politicien mais bino boye bozaki boye na ndenge ya journalisme boko si population boza ba journaliste ndo kande boza mo ba kafar moko boye na esprit de boko ma ba député ko finga bato est-ce que pina moto za normal ko finga mo dede Félix Alekio na nyoso même na capacité ya mayele Alekio Zakaria Alekio na mayele musika ngai na Alekio musika ko tema na ngai te po solo na ngayo il faut te maman musika parce que za solo ndo za ba journaliste ya basi nyoso bazo so abina boza ba solo boza ba tumoko solo ba fi ba kabela bino mbongo
et Détroit. Yo kokolo bakenga na za parti politique tribal non ngai batola nganyo so bazali soki bato bayaka na parti na ka mona na za na baluba na za na baswahili na za na bakongo bandeko nayo na za na bato abandundu na za na nyoso tu bangala kutu na parti politique na ngaba mona na kate bana nga kutu pe ba mona na kate na za nde na bakongole bazana kati awa pe na poto tuna boyo bakende poto boyo no senga ba sirima na biso na poto na Paris baosa ba mona polo mukandi la representant ya M2 ko na France azaku na keno ko tala ndenge azali toza le seul parti politique oyo za na salle munene na Paris moko no kende Paris okumona nde ba yamba na kati ya salle na biso moko ya bato te oh petit Daniel zala quand même un peu courtois hein? Moninga no wana ozo tanga kombo na robito fingi loboko eguza mabwe afingi nga na zana mutute ka ndenge yo finga wana ofingi ngai makamobele meme na tanga meme classe te menga na tangi très bien parce que ko tanga classe ezaka te ko ba français mais il faut ozala un monsieur éduqué vous n'avez pas l'éducation dans des pays organisés bato ko abino boko koma na niveau ya ba député vous n'êtes pas des députés même mabunda se tonne oh bato ba député yo eloko nini loani nini yo ko sala kuno bato ko ndimango ok inde ko sisa pauvreté yango mutu tu a constater ndengo zaki pauvre ndengo leli na po biso ngayo na usali sayoti lelo balukeli ngayo su mutu na bane ko sali sayo ozo benga nga vie eh tout ça ah les gens Mokilia, muto kwa dane sabu yoko finga nga yo. Yo pinyo kote mapepe na nga penza. Yo penza nengu za mwa ki depita pa pa. Mwa ba kostimi wano kumo lata. Ndiya mikolo oti. Meba ta mikolo. Soto yuto temi saba kostimi na bilambande uza nga. Yoko tema na nga vima. Boza biloko pamba. Kapasite ya ko defendre ideoloji. Me mo parti politiki ye taksesi l'ideoloji di parti. Je suis le seul et la même personne qui fait mouche, qui peut tenir un bon discours et que tout le monde puisse se comprendre. Bino ba discours, bino ba discours wa kofinga. Ba pesio moi 1000 dollars wa kofinga. Ba pesio moi 50000 dollars pour ya kofinga. Bino ba ba boy ya ba tout. Boza ba boy, bino nyonso tout. Na ba to ba zumbo ngolelo na bino tout. Bola kisanga monto ya sombanda ko na 1980. Oya sombi na kisasa tozaki katiseke da zaki na Jaguar. Baramoto azaki na Jaguar, ngana azaki na Jaguar na vers 1980 na ba mususu. Bino c'est toi ba kibino. Na 1980 ozaki na age nini? Ozaki peut-être na même pas ozaki même na ba 4 ba 2e année primaire. Ah, petit Daniel Saf. Avant ko finga mokia, il faut réfléchir 1000 fois. Il faut réfléchir 10000 fois. Okoko kana nanga mukolo mokote. Kabila amekanga azwanga te. Batonyo suba mekanga na mbongo bazwanga te. Moto tu moto moko te akopesa. Félix ayambinga na kende pa na mbongo. So bino mbongo kende pa Félix debo kino le lakuna obi na uti ko te transport ngala senga moto mbongo te. Micro ezoko sabino. Olobi zo kanya la biso okoboma biso. OK. Donc c'est que yo moto bomangi Jacques Mbadu. So que yo musala nondo zo boma bato. Alo boma biso no suka sioti kala président ya Congo tozo tala yo. Olobi toko sisa mbula te toko kufa, me toko kufa te, yonde oko kufa. Yonde oko kufa. Soko zando kikende yo loka bandeko na yo ha. Ezate na lopango nyoso yo Daniel Safu kwa loka ndeko zo mikumisa kindoki na yo wana, mikumisa kindoki na yo. Loka baninga na oba journaliste. Oko loka biso te, ngao yo ko loka ngana keko luka yo. Na ko luka yo parturu mwena kwe kraze yo. Epa nangeza katembete. Yo kono kote la moninga na wazo finga, but a fingi. Yango, mayele ango bilo mozo mikumisa. Mayele ango zaka ya koloba na televizyon. Il fallait na noyo ka eloko yo muninga no mukeba ya lobby na ngai ayake pa na ngana yambi e très bien na ba militaire ya parti na ngai amona ki pe bureau na ngai na zaka na estime na ye na zaka jamais na problème na petit one yo kuto finga nga liboso na ke kufunda yo pa na na télé senga mokonja te Jean-Marie Kasamba Jean-Marie Kasamba bonde linga na tika yo na tiki yo lero zongi sisu ki yo nga na zotia choko me yo bandi kutia siko choko sika po na mambongo zozo wana parle ma choko zotia wana tie golia yo paske yo okote li choko paso bande go lula batu ya choko siko yo po komi na choko ya grave bino nyoso batu wa finga biso ba choko me yo siko zotia choko po na ni mwa pembo oto munyu waneza choko lero balongola ki yo na parle na asamble na sona oyeba ike mbongo ya choko ya kusomba produit zati yango lingo kuzonga su mwindo lokola makako mwana komekate
biloko ozo meka wano ozo meka Gabriel Moki ngana zawa ngai moko na bunda ngana ke no bunda ngana bunda bitumba nga moko bosali mo groupe ya ba journaliste pora ko finga kabiso yeba ke biso to lakisi bino ndenge ya ko bunda to uti na vie Tshisekedi vie Tshisekedi alakisi bato politique biso to eto adopte nga depuis 1995 96 97 Afdel ekoti na bundi le biso to bunda na Afdel bino bozalaki Laurent Désiré Kabila kainga deux fois botoni nga banda ko nyonso ba immeuble na Gombo bino boko ko somba te abotole yango banda ko nanga deuxième république to bundi si Kabila ti bino bozali ka soima 3 ans 4 ans ka bobimi ya lokwa mwa ba mbinzo ko finga ka bato peuple est-ce que peuple peso ko zolanda bato bazo finga bato osomona nga bena mokene na television na fingi mutu na répliquer na benjire ya camarade na yo tangi kombo wana ki na fingi eloboko boy na répliquer menga na zangi na droit ko finga ete parce que ngai na za na niveau moko te ya za na niveau moko troba na yo bon lokolo ozo obso bozo kane la biso nga na na kane li binote nga na zo kene na binu malem malem beti me moko na ko kane la binu pe ezali Daniel. Félix est Aza président. Non, Kabila Aza président. Président Kabila, c'est à Longwe. C'est à Longwe. Félix Aza, le seul père de la nation. Président de la République. Ce qui est bon, je suis un Kabila. Kabila Aza, c'est Kabango. Kabila, il y a un discours qui est un peu plus important. Nous avons qu'un seul président Félix que vous devez respecter. Pourquoi vous avez Kabila dans ma cambo? Au sommet de Kabila, il y a un Félix qui est président. Même moi, c'est Kabila. Il y a un président qui est président Ezali Félix. Mais il y a un Mikonzi. Si il y a un Mikonzi, il y a un Mikonzi. Vous avez fait Félix. Et puis, il y a un Mikonzi. Tu sais que y a zap enza il dépasse ya makila soko za il dépasse ya makila siko banda ko finga mwana ya mokolo il dépasse ya makila mais c'est goza sorcier oza mututé biso to yebi tu sais que di avayé ngai to okutana na vie tu sais que di na enjal le azaki na Allemagne aye tuzokutana enjal ya cheza gwa na bonga pe na cheza gwa na ngabo tuzo sola tshisekela zo bisa biso makambo zo leka tusa est ce que bamba sola tshisekela makambo tshisekela koma ke nanu bwe na sikse bwete le abani ko atake mobutu ya zangi na jaguar ngape na zangi na de jaguar ya pembe et puis ya verte ba temwe bazali tuzo kutana so to ko bongisa na nzale to tiki amba bongisa to sali ba cheque ba ko zongisa biso ba mitu ka pre vers les années 80 est ce que ye mike mukaba ye nani oyo Daniel Safo na années 80 zaki nani Azaki logo te même siko ba no kaka il y a 15 ans azaraki mutunin un mandia de la rio yoka omoni ba kulu no zomono il était comme ça akosa la journal na attiré moi 10 numéro akomo tambo na pesi moto il faut pesi un bon donc est-ce que vraiment azamuto akoko finga ngai Daniel Saf je peux tout accepter sauf bango moi groupe na bango moko na bango te akoko finga ngai parce que bakokai na ngate ni de près ni de loin Félix a zo pe se devant Nzambe. Félix a yambi ngai. Ayamba inga pona ke ne ko remonter moral na ndenge topola ki 2-0 contre Uganda. To sisko so na temi na ke atiko pe sanga mbongo te. Moto moko te atika la ko pe sanga mbongo. Tout ce que j'ai fait pour Félix, je paye mes émissions moi-même, j'ai fait tout ça moi-même. Mais moi je suis un assis opérateur économique, j'ai investi. Moto komo na bato mona anga trop chic bakasa inga ngai moto muka oya ebi ka pesa nga mbongo ayebisa yo aya ko yebisa so ki tokute na moninga azana 5000 ou 10000 ou ceci a trenu nga pena nga na kabila bato mbongo tout le temps na kabila bato mbongo ratre de scolaire tout le monde Félix a pesa nga mbongo averti de quoi Félix c'est ne moni na ko comprendre que Félix a za gasu moko alobaka na ite mais batoloko la boyo barkaiki oyo ba Daniel Safo ambi angwa tota anano e après 12 mois ambi wana kumo pakola soki kosuka na ndenge ni baza batu baza ba mal éduqué hein baza ba très mal éduqué ba mal éduqué yako salanga eloko ni yako salanga pese eloko ni mutoloko la Daniel Safo ko sanga eloko ni ben petit po un malheureux un pauvre nga nazo pese mbongo a tout moment batonyo sa zo finga na boka bele mbongo hein parce que Kabila mbongo moi un malheureux omoni frakwa loba azwakate azwakate azwi lelo yo o nyoso foti ya katumbi
à coquin de Sibiso Naba Naba pauvre. Oh, nous sommes faute à Katumbi. Faute à Dokolo. Moi, il y a Vienne en Gaïdo Colo, Nazo Sala Transit, il y a Bakafé Nae, na Matadi, na Bo Mati, Matadi, na Tindele, na Poto. Hein? Bazouakate, Bazoui, le loyo. Oh, nyo soya do Colo, na Katumbi. Bakokani, biso, na ba, bipuaka. Oh, baza bipuaka, oh, batu pamba. So, moni moutou, abi, a tanga minga, zo leka na télévision, zo finga les hommes civilisés comme nous, c'est que wana za deleka. Yaman, na bisi population, moni bato, bozo pisa, bango ba manda. Daniel Safu wana momeli, bangi mo nene, ndengo bozo mwene wana, na kamo ndenge nini, kou de kasa, kou konstitutionne zongisi, oko zongisa momeli bangi te? Le rôle des députés, c'est de pondre les lois. Quelles sont les lois que vous avez déjà? Na maboko na bino bo déposé par Mabunda, est-ce que ces lois-là peuvent passer? Vous êtes na ba loi mon côté, car vous finissez par tangite. Est-ce que au moins les Sénégalais ba tangami, ba légumes sont en bon côté? Kotanga ezanini, monoko nanga ezalingala, monoko nanga ezafrançais te, nga na tangi, kotanga nanga esali expérience. Je combattis les gens na ba matière nyon somme si le plat politique moto moko alongi ngate. Peuple a sali bino confiance, bo sala ba loi. Bo tika kolekisa tango na bino na ba télévision ko finga ka bato, bo sala ba loi. Ba loi to mona. Bo tika ko finga mokonzi ya mboka. Moto moko o flatter mokonzi ya mboka ezaba te. Nga na zo soutenir Félix à cause de son vieux. Son vieux nous a montré un combat politique. Il nous a montré la rue. Et na koko bundisa jamais mwana na ye. Et Nazo ko défendre parce que c'est le seul président, le vrai président congolais. Yewana dans la tête en Boka. Je suis fier d'avoir Mouluba comme président à la tête du pays. Je suis trop fier, moi, Mbouza. Mais je ne suis pas fier des députés nommés, ceux qui m'appellent sur le titre en quoi député. Bonjour, Koka 6-7. Au moins, bateau Koka 6-7. Donc, moi, j'ai un succès à la télévision, que l'on a fait un bateau. Le coup, la Jean-Pierre Mbemba, qui est la télévision, on a une émission, on a fait un bateau, on a fait un bateau, soir, on a fait au moins 1000 dollars, on a fait un bateau. Donc, moi, j'ai un bateau, on a fait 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 un bateau, on a rien. Moi, j'ai investi dans ma vie. Hein? J'ai investi dans ma vie. Et na tikala ko finga motute. Mbala ya liboso to finga na biso na bino yango parce que bino bozala na ka ko finga bato. Siko bokuta ina nganga na zape ko boyi lokola bino. Lokola boyi biko finga na to ko finga na ndenge to ko suka na biso to kutani o to sala na to sala na. Ngala za mobali. OK? Ngala za mobali, hein? Ngana za mobali donc bon mona boté ne biro bozo micha bomuche ma groupe a 6 journalistes ko finga bato mais les rebiso to zaki na babo manza ko so to sa politique biro bozalaki bozaki na babu mama na biro ba bébé le lobo bimi di banda bo pakoli bambi bazo pesa mbongo biro bozana ngwe za mbongo ba pesi o mwa 20000 dollars ke no finga mokia ba pesi o mwa 10000 ke no somba costume bo bandi ko lata ngana tikala omono na costume te kaka mwa mikolonde na omono lati mwa costume. Yebisaba ninga na yo bo continuer ko finga biso yebaka biso pe tozana minoko ya ko finga ya koloba yo mutolokola ya to finga ko saranga ni shoni frapo na sina pesi ombongo belo zo landanga makamba mbongo ozape en plus okoma ki lokola paka alors ko zamwa petit apambo okoma ki lokola paka na pauvreté lelo mokili pesi o mwa chance obimi bongo ba yo bazana ba million wa bakoloba nini. Kakabino mutu bobimi na mwaki journalisme, oso futa pete emisyon, oso futa emisyon. Tange langa televizyon ni ofuta emisyon. Ole kaka na titre ya journalisme, wane za fraude. Biso to bandi politiki na mbongo na biso tozo futa ba emisyon, ba 200, ba 300, ba 500 dolar, ba 1000 kelke doto ofuta ba journaliste. Yoso futa emisyon. Ozo kwaya ko oko ma depite na do ya journaliste. Njoka ndeo oye ko prepare ko trompe ba mikolo sheni ke ozali journaliste njoka ndeo zosa la propagande na yo wana za muhibi. Ça c'est de l'escroquerie. Il fallo futa ba emisyon lokola ngana futi ba million na kati ya presse. J'avais mon journal et na bandi ko futa presse ti lelo na futa ka toujours. Partout je passe je paye. L'air va créer cette TV. Banani on balance qui est mission politique. Balandinga ti nazaki usal ba mission. Bah yoko zobiso tout ça. Tout ça les missions politiques à Liboso. Na 2015.
2005. Vous comprenez, qui est Mokia? Qu'est-ce que moi j'ai eu dans ma vie? Sans favoritisme. Mais il y a un peu de temps, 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 il y a Félix, Félix est président de la République. Bonjour, vous savez que Félix peut vous arrêter, vous pouvez défendre Félix au vendre dans la prison. Vous savez que vous avez vous savez que vous avez pour le bigo, vous avez dit que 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 malade mabe, mais tous les zira, moi, moi, tu n'as su monsieur soya kofinga, ngai mo kena ko répliquer, ngai nzamo tu apprécies. Ça, sonina mawa.